Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Likambo eza somo, eza monene, eza pasi, eza somo, eza pe na ba leçon pe ebele. Coquette Sasa aleli, Bote Image awangani mwana selon ba information ndenge tozwi, mais toza na confirmation te. Tozwi information wana soit disant na bato ya famille ya Coquette, naotya soit disant mpo naza na confirmation te, na ba video ebimi na réseaux sociaux. Coquette aza accusé na nini? Coquette aza accusé na kindumba, mwasi ya libala mais azokosa mobali na ye. De l'autre côté, mobali na ye, mwasi oyo bozomona video ecircule, sûrement bomoni video wana ecircule deja na réseaux sociaux makasi, ecircule déjà. Fille wana oyo apublie, oyo aza na kati ya video, komoni I am strong, aza actrice oyo ajoua na clip ya Mama Si ya Koffi Olomide. Fille yango nga mpe nayebaki ete naye koyebeka na clip wana, epuis na ndenge akomaki kosala ba live na TikTok, na ndenge ye na fille yango, ye fille yango na Juju Bio baswanaka. Juju Bio afinga so ye mwana aza kizengi, ba live etombokaka, bato baportaka ye soutien, mais toyebaka te ke abimaka na Bote, mobali ya Coquette. Soi-disant abimaka na ye par vengeance. Oyo toyoki, oyo nga nayoki, Rita Kimanga asaleli Coquette live mpo aseka ye. Aseki, alobi nga baboyaki nga, soi-disant naza solo, ye mpe baboyi yo mpo oza solo. Likolo nango bawangani na mwana, bawangani mwana pourquoi? Balobi mwana oyo Rita aboti na mwana oyo mbanda Rita mosusu abota baza na basigne oyo mwana Coquette aza nango te, selon ndenge soi-disant Bote alobi. Likambo wana mutu mosusu aye nango mosusu na nsima, Chantal Bola, ye mpe basaleli Coquette live, bafingi ye ndumba. De l'autre côté, basaleli I am strong live, bafingi ye mpe. De l'autre côté, Rita asaleli Coquette live, aseki ye, kuta afingi ye te, maseki ye mpe. Naza na bavideo wana nyonso na otiango awa na Nela NG officiel. Mais pour les, excusez nga, naosala ok, pour le moment nazokisa bino nanu ndenge lisolo yango ezali. Mpona banda lisolo, lisolo eza boye: mutu apiéger Coquette eza Rita Kimanga. Ntango Bote akendaki kobala Coquette epa Rita, elekaki te, nga mobali akoboya nga boye te. Po epare mokolo oyo Bote akendaki kobala Coquette, basololaki na Rita. Kolongwa ya Bote na Poto, azalaki na ndako ya Rita. Ntango akomi Congo, bandaki koswa na Rita. Jour akendaki kopesa dot, soki prédot je crois, basololaki na Rita na video. Rita appréciaki elamba alataki. Epa Rita elekaki te, bacomplote lokwa Coquette azalaka fille ya théâtre, bamonte kuna bango na moto moko, mobali moko batindi aya kolinga Coquette. Mais apparemment ye te aza mobali wana te nde abimaka mpe na I am strong. I am strong. Aza soki otali na, na clip ya mama si, fille a joua rôle principal ya mama si na clip wana. Fille wana abengaki I am strong, azala mingi na TikTok, asala ba live. Dernièrement kutu baswana na Juju Bio, bafinga ye mwana azala kizengi, bato ebele bakotelaki ye mpo azala na mwana aza handicapé, handicapé mental bien sûr, handicapé aussi physique et tout. Ezalaki vraiment moto. Sikoyo lisolo yango eza ndenge nini? I am strong wana abimaka na Beauté. Coquette ayebi et à chaque fois Beauté akendaka kuna, I am strong abengaka Coquette. Pourquoi I am strong abengaka Coquette? Parce que soi-disant mobali oyo Coquette abimaka na ye aza soki politicien, azalaka mpe mobali mpe ya I am strong. Na vengeance wana, I am strong aye kolinga Beauté. Bon, attends, bozala na natiela bino explication yango bien. Naza nango awa, motu moko ayaki nango na réseaux sociaux. Nala ndeko Ana, en fait, Ana, nga nayebi vérité, c'est la vérité. Ana azobima na Beauté Image. En fait, eza nde nini, mobali ya Ana oyo alobaka alobaka mingi na baréseaux sociaux, aza mobali nde moko aza na gouvernement na Kini. Aya na aya awa na Poto, asala deux fois. Bon, ayaka na ye, mais deux fois oyo Ana amona bamessage ya Coquette na telefone ya mobali na ye. Ya iPhone, telefone? Na telefone, oui, na telefone ya mobali na mobali Ana aza na Kini. Sikoyo ntango nani ayoki wa matanga ya mama ya bango etu, soki koko na ye, so mama wa bango, mobali ya Ana wana azalaki boye, ayomona lisusu message ya Coquette lisusu. Donc babimaka na Coquette, aza kwa motu na ye moko boye, aidaki mpe na Kini, abimaka na ye nde. Sikoyo ntango mobali Osina to toloba bongo, Coquette, biso toyebi eka mwasi Beauté, mais aobeta. Abetisaka na ye. Et après sikoyo, ntango Beauté nani, ntango Beauté Image azongi, bamakambo ya baconcert, bamakambo ya makambo ele, baévénement, événement euti olikalika awa, Ana sikoyo abi ah bon, Ana akomela déjà nani, Coquette: "Ozoswa na mobali na ngai, tika mobali na ngai, oyebi nga te, kokanisa te nazomona bamessage no nyonso okomela mobali na ngai, nazomona." Mais akokende no esika te, akosala makambo azosala, akopesa mbongo na yo, mais yebango oyo oza mwasi ya Beauté Image, ngai nazala na Beauté Image na Poto. Ana deya asi akebisa deya Coquette. Coquette ye mpe ye mpe alingi komilakisa, sala oyo osala, Coquette. Après, ntango Beauté Image azonga matanga na bango awa, Ana asali tu ti ndenge Ana apusana pembe na Beauté Image. Beauté Image ayebaki te ke revanche nde Ana azosala mwasi na ye na Kisasa. Ayebi même pas ke mwasi na ye ebimaka na mobali ya Ana na Poto, na Kisasa. Beauté Image ayebi yango te. Apusani pembeni ya Beauté Image mpo azongisa revanche epa, mpo alakisa Coquette te: "Omoni eloko na prometaki oyo, nasali yango." Omoni Beauté Image mpe, Ana mpe aza mwasi ale, apusani pusani pembeni na Beauté Image. Beauté Image mpe lokola aza na ye, ka ndenge aza wana, bakomi na Ana wana mpenza. C'est vrai, bakóma na Ana. Nga namona Ana na Beauté Image, natuna ye: "Nduku nini okomi suna Beauté?" Abi: "Nakoexpliquer yo, makambo eza ebele." Ayesanga bongo. Moni après lobi na yo omona biloko oyo nde nabengi nga makambo nde nazomona na yo na Beauté Image na ndako. Basimi nde aexpliquer nga boye, ye kuta ayebisi nga: "Loba vérité nyonso." Ye oui. Mabi wana obengaki Beauté Image to obengaki Ana? Voilà, donc olia yo, bakolia mpe ya yo. Donc olia moninga, bakolia mpe ya yo. Système ya vengeance. Sikoyo bolanda oyo baoloba ke oyo eza, je crois, mama Paradis nde azaloba ke Beauté awangani mwana suite ya barumeur wana nyonso. Tobengi yo ndumba, toyoka elosebeli na suka. Aza ndumba lele, aza ndumba lele, aza ndumba lele. Moto baobela ndumba oyo eza Coquette. Bozela vana, tiela bino. Natiela bino non oyo place azo Demande abengaki mbanda na ye Nzeta Muselu. Nzeta Muselu sikoyo ezalaki na Nzeta Muselu oyo baoloba wana eza I am strong nde Nzeta Muselu. Il paraît video oyo ezo circuler moto abimisi yango eza Coquette. Video abazalaki na beauté image, beauté image amokima sikoyo caméra ale Nzeta Muselu ale azolandisa beauté caméra nde bomonaki kaka wana. Coquette sikoyo azofilme bango na bepreme. Susi ya Coquette ezalaki makambo oyo eya na étoile na réseaux sociaux yango me mbanda ye moko afilme ya koswana elekiki bombanda eleki makasi. Coquette acraquer, akomo filme. Donc eza sikoyo neti bitumba bango kobenga na butu nyonso. Soki bote ake kuna bitumba, Coquette abi te makambo oyo ndenge ekomi boye ebimaka na réseau sociaux. Bote ayebisaki Nzeta Muselu ke mwana wana naamonaka aza mwana na ngai te. Asengi Coquette basala na Coquette test de DNA. Makambo nde yango oyo oyo mama Paradis amemeli bino na to na ntongo ya lelo. Eza histoire vraie ya kofonder te, bayela bino mensonge te. Voilà, baoyo balandi bien te, nazo expliquer partie wana. I am strong na Bote babimaka. Bote ayebisi I am strong ke d'ailleurs kutu mwana oyo naboti na Coquette, mwana libala ye. Coquette abala na zemi. Coquette abala na zemi, azala naomoni lokwa azala yanga te, mpo mwana oyo Rita Kimanga abota na mwana oyo mwasi mosusu abota abengaki soki Amour, bazalaka na mwa basigne, mais oyo aa na signe na nga te. Ya lokuta ya solo eyebi kaka mibali, mpo mibali baa lokuta moko e mibali baa lokuta, basi bazala lokuta, mais mibali baza mpe lokuta makasi, lokuta mpe mibali baa lokuta mpenza. E, nakose fier kamba mwana maloba te mpo alanda bango, abima na bango. Lelo Coquette azalaki na live, mais na enregistré live wana te. Ye azalaka boye, so likambo ebimi na réseaux sociaux, asali semblant komo osambela nga madame, nga madame, nga madame. Il paraît bakabwana kala, bakabwana lelo te, basala semblant na miso ya bato. Mpona bato mosusu baozwa raison ya alliance, bon, alliance mpenza te, mpo alliance ezala mpe motema mutu te. Tomona Joseph Kabila na mama Olive. Joseph Kabila alataka eso alliance te, mama Olive mpe alataka eso alliance te. Pourtant asala mariage réalisé, biso nyonso tomona yango na TVA. Nakoconfirmer séparation ya Bote na Coquette te par alliance ya Bote ndenge alataka esusu te, nakoconfirmer yango te, mais bavideo vraiment bapreuve ezali. Mpona minute oyo naotela bino sikoyo balive, live Arita ndenge aoseka Coquette na live ya bafille oyo basalaki mpo baseka mpe I am strong, baokama babi aolanda nini epa Bote. Bote ka nde babimaka na I am strong wana, ayebisa ye ke ye abala Coquette te, Coquette moto abala ye. Ye eloko amemaki ezalaki kaka veste ne oyo basekaki nango ye na réseaux sociaux. Le reste ya makambo ezalaki nango Coquette ye mo moto asalaki. Sikoyo nga mpe natuni question: mbongo wana Coquette azwaki yango wapi? Point d'interrogation. C'est que soki Coquette oyebi azalaka akozwa ba 10 000 $ osala mariage ya bongo wapi? Aza na business moko asalaka, ekozalaka bamibali yango bapoliticien bima na bango, na confirme mpe te. Mais naotiela bino live ya Rita Kimanga. So oremarquer be naosala émission nape ana esengo te. Oyebi Coquette libala oyo depuis abala ezalaka problème na problème na problème na problème na problème na problème na problème. Libala kimia te, libala ezalaka eya na réseaux sociaux, ezalaka na réseaux sociaux libala oyo. Coquette, kodivorce eza lisumu te, koperdre eza fatalité te. Tu vas pas continuer à perdre ta réputation mpona mobali otuli to nini. Soki otulaki, pourquoi baolanda na mibala bapoliticien banani baoyembela oti aza ndumba lele, aza ndumba? Ça t'honore pas. Toi, tu es une femme mariée, fuis cette humiliation. Soki eza ya solo ke bokabwani, bokabwana. Sikoyo na minute oyo ya kodéfendre neti Bote na réseaux sociaux, odéfendre ye neti ndenge nini? Des fois biso mo basi totika koencourager infidélité. Lelo baaccuse oyo toza infidèle, non seulement baaccuse oyo bawangai na mwana na wana mwasi mosusu ya mbanda te, eza lokuta ya mibali, mais ça t'honore pas, ça fait pas bien. Rita pe yo Rita nga na place no na okipa ngo kutu te parce que eza vie na nga te nga ata na bota na mobali soda tosi tokabwani na mobali wana makambo mobali wana azosala etali nga te Rita toi également tu vas tourner ta page oublie un peu toi tu n'oublies pas le passé mobali otula oannosaki libala no sikoyo moto yo oannonce libala no pourquoi est ce que faut olandelaka ex no moko boye I am strong ezalaki nango raison te ke yo ya kovange soki nani soki coquette mpo alingi mobali na yo quelque part yo mpo ozalaka ndumba wana o différent te de l'autre côté bote arespecte na ye coquette te mpo depuis kala azalaki nde na respect te me boyeba yango ke mobali oyo asi awangana ex moko mpo na yo adecevoir yo le karma le karma alors bolanda rita bolanda na live mosusu nde bazososola i am strong je pense que histoire yango wana bozwi makete yango wana la vengeance est un plat qui se mange à froid totika kotuka bato mitema coquette ezalaki déjà mauvais départ na libano c'était un mauvais départ un très mauvais départ tu as célébré sur le sable au lieu de célébrer sur le roc tu as blessé un cœur maintenant on te blesse Tu n'as pas été prudente. Suivez la vidéo, moi également, je suis avec vous. Suivez. tozoyoka yo te tozoyoka yo te elumbi e elumbi o elumbi bolingaka kofinga bato oyo moto moto batiki ye mpo aza solo bomoni ese kuna mpe solo eza Marita, Marita, là, oyoki nga. on dit quoi e kuna mpe solo eza Marita, matisa volume. Eh. Nga na mwana bokoko botika koraisonnaka soki ndeni wana ke orita parce que boye boye mpo aza boye te mpo naza boye te d'accord namatisa moto moko aponaki elala mpo lobi classe oh Miaou nde. Miaou. Miaou, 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 miaou. Marita, Marita, hey. Sala, Marita na koki. Hey, ma petite. Miaou. Marita. Ma petite. Oh, Elumbi. Hein? Elumbi, Maîtresse. Kino liwanga na kolanda yo. Yoko te ma chérie, boba te. Boyokanga te. Ndeni na boyokanga. Nayebisi yo na mokili tour à tour eh. Pesi bilembo mama yo nayebaki te ngolu e osaleli nga ngolu e Ngolu a ngolu e ngolu e nayembeli yo nzembo ya sika ah mama ngolu e ngolu e On dit quoi là-bas Qu'est-ce qu'on dit On dit quoi là-bas Liliane, on dit quoi là-bas Un, deux, trois, 4. Wow. Turo. Turo. Tokei wapi? Tokei na matrice epola e, na matrice esika. Na matrice epola e, na matrice esika. Po tobimisa ninyo. Tobimisa ngongoli. Ngongoli ngo ngongoli. Te eza na mobali wa mokuse bozala na bino na mbeto esala nango eloo te mwasi ya molai na mobali ya mokuse ekipaka nango. Rita, Rita asala choix bien. Mimi, Mimi. Likambo ya libala ezala likambo ya makambo ozoloba wana te. Oh, Rita. mobala mokuse eza makambo Oui te azalaka nde kitoko. Mais Bébé nde sala baotala choix ndenge bien. tokobeta Ala eza ye boga mais molangi na verre mpo na oyo esimba te. mama mieux vaut ozwa mobali wana ekipaka te. azotya kimia apesa mpe diker Ba ke oui, mobali ah. azala alekola molai Te, tozosala nde baventure te wana eza ya solo oza na raison eloko eleki kimia eza te soki kutu totie totie kutu ye kutu na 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 Rita, na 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 Amis na akomi na beauté 100 commentaires. De Londres akomi na 20 commentaires. te soki totie soki totie ye na beauté Benedi ye boza aleki ndoki, beauté eh. te soki totie amis soki totie amis na beauté amis aleki beauté wana il faut toloba vérité Mimi tika makambo ya beauté Eh, tosi beauté aleki ye na tolobaki molai kuna. me ye amis azalaka na nini soki abika mama lengela mwasi na yo ozwi wo Mimi lengela eh, mobali tika na makambo ya beauté ko. Tozala awa Rita ayebisa biso asali show epai ya nani? Ya de amisi Londres to Amis to non eza Celeo. misi eh. Oh. nabetaki po avie na nga de londres ye azalaka na 20 20 20 20 abonné azalaka na na 10k 20k abonné hey, hey, mwasi ya star aza star eh, eh, eza Ye nde amisi abali eh. star eh. toyebi na Ye nzembo eza nde amisi ye mobali abongala ya ye mwindu balobi eza Celeo eh. ye eza amisi eza miselo azala na babone te ah eza amisi amisi azalaka na baloksi mobali ya bafosete ye Mama bakamata na ngai balobi eza de Londres. ai bazoyebi biso de londres azwi ba 1 million ngo wapi yo mpe ah bazoyebi biso eza amisi ah Oh, je vous aime beaucoup la famille bon boyebaka kekaya te nga nazobala Amen mama. kala te Ekokisama nga kaka nazobala bongo. na ngai yo bomwana ye eza mobali na bomwana depuis 2018 mikolo ekomisa bofinga bokolinga mobali akomi mobali na bomwana bofinga o mokuse o molai o monene o nini naza otali yo kofinga te te yaya fanda na yo likolo ekomi te moto ozwi kaka mobali no ata na 2010 ekoma kaka mervine mobali na nga bomwana ah, mama Eh. ah, mama mobali na nga bomwana mervine azwaki Moski, bisous 1m90 bisous. asuki ne wapi 1m90 yo na keiti Ye wana Mimi kei eh, Mimi kolandaka ye te wana nga na liboma préféré balandaki. famille. mais na préféré kutu pik meke mobala molai lokola babote bakoma kofilme yo Mimi yo pardon ya olelisa Rita pam. Oui, frère bote azalaka bo abatami akoya kosambwisa nga na église te pardon frère En tout cas, Mimi aza Mimi aza songi songi moko Mimi. Mimi yo oza suka yo. oya na Yo kado lokola eza olelisa. frère na biso mpe amisi amisi Eh. aza frère na biso lokola eza frère na biso amisi yango Yo ba nyonso bazalaka ba frère na yo. bosiko na sani Mimi yo eh. bonga sani aza frère na biso frère amisi Beauté frère Nga na na bino. obala na nga kala te Amis o. frère na bino. Eh bango nyonso Lila. ba frère. ba frère kasi biso bongo Eh, pardon eh. frère na biso amisi yakenda ebima sio kuna na ye Mimi, j'espère oya libala na ngai. Ah, eh, te mpo na frère na biso amisi na oya Nga fo olukela nga visa po visa na bino kuna eza pasi. Yoza mboka nini? Na Montréal fo olukela nga visa. Hey, lala Tozala na ba Melville Natindela côté invitation. eh tozala na ba Melville côté moko. Oyebi lamba te lia Ah ça oui, OK. OK. Mimi eh, Mimi naboyi na yango koloba nazali na mosala. Nabimi sikoyo nakesi na bana na école place nasalaka eza pembeni na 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 nini école. non yo oza camarade ya mervine mboka moko Ya ya nakumbaka te afinga biso bato ya banzela makolo. Eh, bo aye sikoyo aya na nzela ya avion baboyi Eh, ye wana 1 mètre baboyi 1 mètre aboyi so 1 mètre 80 aboyi. akomi na cri ya a mama a mama Ya ya azolela lokola kizengi. Eh, nayoka nanu te moto azolelaka bolingo kitoko boye. Ah, mais Rita, félicitations maman bala na wala twanda osala Bala oyo yaya tokoya Mimi aza wana tokoya yaya tokoya. mpona mobali aza mokuse non mibali eza motu akopesa kimia. Libala Mais, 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 mais oui, hein. Age ekei ye makambo opona eza lisusu te. Te, eza kutu mpo na age ekei te, babiso baya na baza bambinga basi na mobali na ye soki omoni ye donc bafanda bien. Eza kutu mpo na kopona age te, eza moto akopesa kimia. Eza kutu mpo otia yango na kopona age. Bonjour madame. Eza nde okutana moto akopesa kimia oyo azolia mobali naza deja na mokanda ola nde mpo na interet te ya na mokanda na ye aza na tout eh, akendaka deja congo tomonaka ti aza kutu na congo nde tosolola boye oui namonaki ye oh. namonaki ye ti namonaki ake osala ake olekisa bato na hôpital ah bon akendaka congo Aza na Congo. Toza totangi kombo ana oloba bona nga na tina confirme po jour wana pa aloba ye na nga. Ayebisa ye ngai. Oh. Ayebisa bato na hôpital. Ah bon? Oui. Yo yebi ye na kokaba te. Hmm. Nzambe o. Nani yango akabaka? Ye akabaka mingi frère na biso yango. Ah. Oui. Maman, il a tapé quelqu'un. Il, il a tapé Michael Jackson. C'est lui qui m'avait poussé, je l'ai pas tapé. Nalingi nalala na ngai nakenda na nakuna na inbox nasolola na ye. Ok, mimi tindelaka nini oyo tindelaka euh, s'abonner mpo ngai nazongisela retour. Bisous, bisous, on, est- on, on t'aime beaucoup. On t'aime beaucoup. D'accord, Amida, merci pour la conseil. Allez, bisous, bisous, je vous aime beaucoup. Bisous. Bisous, omoni ya bakomi awa. Ye wana kaka leader, biso na ye mbamba yaya. Ye wana kaka totingama na ye Rita Kimanga, chérie ya moi, toza na ye kaka wana. Nga funa longwa Canada na ya kuna. O vote eh, Jeannette? Na vote yaya mpo na moni ya ba commentaire yaya. Zalaka mayele. Yaya biso mosquée alobi kitoko, Amida kitoko, Doza félicitations. Eh maman, bravo. Bravo ba vote ba vote ba vote. Lobi to ana live to ozonga classe tindelanga nini oyo. Yaya. Yora doza alobi ye Celeo kaka eh Celeo aza homme marié te tolengela ye yaya tolengela ye Rita alengela ye yaya kobimisaka bimisaka ye mpenza te yaya toboyi bayiba ye ah pisom nzambe azala ko merci beaucoup ndako boye soki tozomona yo nzoka ozokende tie mpo babote hmm? Te pa ba beauté beauté akopeso nini ana pe oyaka ndako wana gloire et puis babi beauté image akoma ofanda kuna akoma ofanda na ye eh oyebiki ana ata bebe na yo wana mwasi wana ozo respecte te ana oyaki akolelalela kolelalela nzoka oza na oka na vie ya bosoto makambo toyokaki mpona otanga bakombo te eza voa ya solo ana Hein batu ba baye yo vraiment nde eloko batu ba baye yo yo oyebi beauté te yo oyebi beauté te Rita kota réseau sociaux akoma alalaka na TikTok alamukaka na TikTok 24 heures sur 24 heures Rita akoma na TikTok pona beauté hein koketi kuna pona beauté bandeko na nga tokosana te ke ata ndenge mama oyo ayaki komata azokosa aza mobali aza mobali ba encourageaka le mal hein oh Tribichou ba libo ba loba na bango eya malamu te ana osala makambo mabe wana vraiment ko na okotela na ngai to osala makambo mabe moto okotele loba kaka eh parce que boto oyo pa ye na ndako no oko obengane te Tribichou hmm? Abengane ndeni mobali na ye azobete magoda bien. Eh okangi na nga micro eza kindoki va ana otali ata age na yo te eh hmm. Bonsoir maman Libo, bonsoir maman Libo, bonsoir maman, maman nani akoma maman des garçons ba bisous ebele. Maman Libo bonsoir, loba na maman. Bonsoir, bonsoir. oyebi tribunal ntango bato mosusu balobaka yo aza te o te aza mobali aza mobali toboyi na biso te bote wana aza mobali mais aza mobali na basi oyo baza na poids na ye totala mpe façon na biso te Hein? Seke mwana mwasi wana amour wana asepela na beauté. Makasi azwa ye ti. Aza kogangela batu awa. Oyebi oyebi nga sina osala live nakoma na, na, na kimia moko nzambe apesa nga motema monene. Eh, amour wa ba courage. Loba na mama. Ala. Anna oyo akomi na beaute na omona nao nzoto wana pona nini koyokisa biso basi ya masoko minene soni boye Anna hein eh ebela masoko wana penza oningisa mwana mwasi wana seka aza ndumba Mali kalezi lobaka lobaka otala pe video ndenge ba aoswana na mbanda ne coquette lobaka mama libo Teke makambo junior alobaka ezalaka ya solo hum aza penza ndumba ya eh ano sutukeli tik tok oye mbala moko kombo etamboli kombo wana etambola ata na ndenge ya bien amour c'est une autre amour amour oyo ozo koma yo te amour moko amataki likolo wana eza yo te ma cherie hum ayaki penza tik tok oyo penza pona ko peche mibali eh Beauté. Tala beauté ta mutu. Tala beauté. Otaka ndoki. Eh. Zambi na ngai. Image. Tala mutu. Nani tribunal ta mosusu asala bango bien hein? Mm, asala bien. Mm. Otala ndoki. Asala bien makasi. Mm, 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 mm. Soni hein? Rita alelaka ye. Mm. Eh! Pardon. Nakoki likambo te tribunal namonaki yango panda. Eh! Pardon. Merci. Merci maman Libo ba bisous ebele. Maman de garçon loba na yo bototikela maman Ley. Bonsoir bino nyonso nanu. Bonsoir. Eh mama kiesi aye mama kiesi. En tout cas naza na pongi awa kutu na nde nalala. Mama kiesi aye. Mama kiesi bonsoir. Bonsoir tribunal epa nauti mosala nazo rate nini eleki na moi nga ko na bloke na mosala. Mama kesi ezali na mama de garçon mama mama de garçon ezali na Tika mama kesi aloba nanu gauloise na biso aloba nanu. Mama kesi oyebi nini? Eh, mama na mama de garçon nga nauti mosala nakangamaki na mosala banda 13 heures nabimi na mosala nini ezoleka na rate nini? Nga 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 nafandaki boye batindeli nga matière na privé oh tribunal ofandi awa Beaute Manji akoma na ndaku ya Anna I am strong I am strong Anna wa? ya Gauloise Anna kaka moko na tie na miniature bakoma na ndaku Ah, boti koloba boye ko. Nga na bi ah ngai nakoya koloba na nga te tango nakoya ekoma oh nga naye kopanza matière na na nini na na gele na nga na bi ah misusu kaka afingisa ye nzoka nde Anna akoma koswana na coquette Coquette oyo ya comedienne oyo bota kenda kobala na Coquette pa azui azui ayokisi ya muninga sikoyo Coquette sikoyo azui ba video nyonso oyo baswana na Anna na prive Anna ayebisa te naza na beauté na ndaku mobali na ngai owe okanisi okozwa ye lisusu bazoswana kibombanda makasi na Coquette na prive Coquette abimisi ba video nde baswanaka na Anna na prive yango mama kese otala yango otala Eh! Coquette moto asambwisi mbanda ne Anna ya Mistrong. Tala. Kitoko. Nazolota o oh, ya solo. Tala. Kitoko. Baoswana na Coquette ayebisa ye abe Coquette abengi Anna ayambi na telefone. Aza awa mobali na ngai. Eh! Mobali na nga tala Anna alakisa beauté beauté azokima telefone ayebisa ye Ayebisi mwasi a filme te azo filme kaka beaute alakisa coquette. Soki LB ya kotula te. Ah mais je pense pas na LB. Ye solo te soki beaute akomi epai ya Mistrong Anna makambo boloba na ngai te ke eza ya solo Anna ebele nzoto oyo epai ya beaute. Mama kisi beaute oyo epai ya beaute. Mama kese beaute ye wana mama kese beaute ye wana tala ye mo mwasi moto aofilme baozwa na mbanda ne coquette na prive ye wana na eseke na poto totuli eh. Tala tala beaute image ye wana zana sale capture tala beaute yo mama kese eh. Wana sikoyo aza na ndako ya Anna na ndako ya Anna tala beaute azokima na couloir aolakisa coquette naza mobali naza na mobali okolapa okosa koya lisusu naza na ye sikoyo coquette nayokaki akoti france ezalaki lokuta yango kaka batumbola rita. Baosala kibomba na ye Strong abe akangi bote mobali na ye. Coquette ndenge aza na bi okolapa nga na nga madame, madame beauté. Kotula oyo mpe na poto seke edeborde hein. Madame beauté. Mama ya solo LB LB ya kozwa ata ngai te LB. Mama kese LB kutu somo. Akula te. Siko mabe moko LB toyokaki yo mpe oza na biki biso masoko eleki monene bana mabiki. Alobaki atutaki kotiana oyoki evimba. Eloko te. Ye Annie Makwakala mpe ndenge azwi LB wana alingi ameka LB ye moko te. Aza makasi na kolembola aza na eloko te. Eh, Annie Makwakala ayoka nti koko ne ya mundele wana asalaka eso eloko. Wana meka LB Annie Makwakala ameka LB. Na LB te alobi kaka LB lobi basi ya canada bamati live balobi baza na bango elbaya makwakala ye moko akoteste ye makwakala koma mundele wana asalaka eso eloko te ayemi strong botala aza makasi na kolembola Armstrong ana mama keso omona bote bote azokima ozomona bote Armstrong bandeko e yango wana tobangaka tobangaka ndeko na mosika te hmm. Armstrong oyo bakopesa impressionne ya bagrande dame oyo ozwaka mibali ya bagrand bagrand homme ye toyebaki na niveau bote mwasi bapoliticien ata yo moko mama kiesi Lokuta. Eh, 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 eh. Bota azokima abi tika kobimisa nga na kofilme nga te abi na kofilme nga mobali na nga fo koketya ye bango tobimaka wa mobali na ngai Est-ce que eza nango bezi te? Bezi bakoma ndako moko bezi babakali nyonso bayebi yango babakali e eh. bakali azala camarade ya bote image ti Bato nyonso bayebi yango ke beauté image akoma na ndako ya Mistrong. Bato nyonso bayebi yango. Biso mapuya oyo awa na poto eza problème ye. Nga na si na commanda na nga na, na Amazon ya tribunal. Okomanda nini Omer? Eh, na commanda bord na nga na Amazon. Ela tindela mama Congo. Wapi mama Congo? Osali bien ya komanda na yo. Komanda bord na nga na Amazon nazwa taille nga moko na pona taille dimension na Mama Congo olali wapi mama Congo mama Congo mama Congo tango oyela analyse ya Mistrong etali yo Mais mapuya oyo na poto c'est grave. Wapi mama Strong. Mama Congo aza wapi? Ya solo bokomande na Amazon taille nyonso olingi eza na yango. Hein? Otie yango na kati kuna ezo vibre gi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 . Soki omikitisa na ba beauté image boye. Oye misango bakome na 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 chera Karine na na pose na Yango beauté yango azalaka na kisi po basi ba kitoko boye balingaka ye. Aza luketu lumbwa ta luketu enuinga luketu lu chien. Onko ba taille ya boye munene nioso ya ye na liboso ti. Obie bato ya babote oyo omoni tribunal balembola awa balembola. Ata esa bino balembolaka makasi. Bato lokola babote oyo balembola balembola somo alemboli oti obeti bakri avembulaka pena kovembola alembola yo alemboli yo obandi koganga makolo ebandi kotremble yo ozolenga ozoganga nani yango alobi kovembola ayebi mpe akovembula kolembola kubia te kovembula pena kovembula ko azovembula azobenda oyo eloko wana azovembula azobenda eloko wana makolo etramblaka tribunal makolo ebandi otremble botititite obandi oganga bacri eh. baoyo ba escro beauté image nzambe amistrong nini kaka amistrong mokili mawa te vraiment poto oyo poto oyo poto tolukaka to sonia sonia koseka te nayebisi yo elengisaka makolo sokuti moto ayebi olembola yo ayemi strong yo mpena oyokisi biso soni ayemi strong Hey! Ana e na mwana ne soni eh? Bavembuli vembuli agangi babendi bendi ye mwa kincholi wana babendi ye kincholi surtout soki abandi obenda kincholi te. Mama Kongo, mama Kongo ye Nadia, mama Kongo aoya ofandi ye lobi. Abendi yo kichodi, abendi yo kichodi wana mama mayele esilaka yo, esilisi yo mayele nyonso strong. Opesi nyonso aketindela pe mwasi ne mbongo na kisasa. Modèle abinelaka boye mpenza ana ata yo moko hein? Botala mpenza mokuki manzoto nyonso boyoki epesa pa epa epa nani bote botala nani bandeko na botala ndenge abinaka botala Mawa. Amatisi sapato alakisa biso balubute kaka ye nzoka bapesa ndenge bavembulaka yango. Tala nyonso bozopesa pa bote elakisa bien bozela na eh, tribunal yo oyebi bote alembolaka ye ntina nzila velela kuna ana e e e e e e baswahili mpe bayokaka soni te. Ah, ah, ah. Sonia esalaka bien yoka Sonia azotuna nga soki oyo Amazon esalaka bien. Sonia esalaka bien kitoko. Madame beauté image botala. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité.